Bamusiciens bakimi, bake, Ferre aoyemba ngo ye moko. Nani sikoyo so bakimi? Aza animateur, aza chanteur, aza guitariste, adanser, aza Nani tout. sikoyo so bakimi, ye akoyemba ye mo te? Hein? C'est juste une question. Sawa aza na suki ya motu. Analyste culturel. Mais soki sawa aza na suki ya Nani motu, omona te. yango? Ye wana aza na suki na motu wana. Bango nyonso baza suki. Eh, soki oyo mosusu basuki edimi mwa moke, ye mpena so batie mpena. Donc nayebisa yo, akofute na ndenge osakana. Ah, mais soki Jésus de nuance, soki amati na podium, akobeta nzembo, akoyi. Ah, papa, bachanteur bakoyemba na bastade wana, bango eza lokola ba Jésus de nuance, eza lokola bahéritier Watanabe. JDT Molopwe. BaJDT Molopwe, ozokoma basavane depuis asimbi banduka koyemba badikabla mais Fally Ipupa, Aigle. Aigle balobaka ye Badéplique aza akoki studio. Koyemba ye moko na ndenge akosakana te. Hein? Mais oyo aza na suki ya motu wana, etengama boye, faux chanteur, akoyemba te. Donc ye makambo kona biso ya vérité.